Bonjour mesdames et messieurs, Bino Balandi à Congo Top TV. Les lots de Zabongona, Pasteur John, Toli APD, Pessi Bongo. Bonjour Pasteur John. Bonjour. Ça te va bien? Donc les lots de Zabongona, public va donner la liste parce que c'est ma place la première partie à l'émission de la liste. Les lots, Toli Nino, c'est du Bango la population. Les lots, tous les arrachés que je suis là-bas. Dans la coco, couteau, coco, comme il y a 7 ans, c'est la loi coco. Comment on se bat dans la table, on a été quoi, ça c'est ma camion, ça me dit. Mais coco, on a se mêlé, on a passé la table à prier, on prier avec les amis. Dans le souvent, on a vu, je suis à Bika Tika, il va pas y avoir si, ma cause à l'ending. Na vie, tout c'est remplaçant. Puis, ça a été comme une alerte, l'équipe ici n'est brûlée. A été tourné d'innocent. Batunios se battent dans la piste, Batunios se battent dans la terre, mais c'était sous gars. Les Anglais qui t'attendent à gagner les beaux amis, ça va te mouler. Sur la sortie de Massani. Na vie, tout ça, ma vision tout en nous. Mais pas tout, ma bien, on va nous noter. N'est pas dit que ce qu'on nous nie avant. On nous nie, des gens qui ma casse. N'est pas dit que ce qu'on confie avant. Je peux m'aligner qui oh, t'es. Tous les arrachés, c'est une négation. Attention, comme des matières à l'époque. Vie, ça n'a bien. La zone là. N'est-ce pas tout bien. Tous ça, tu te représenter bisogno sur la moto. Pourquoi vous tambola na bopoto dina ça qui m'a massou. Mais objectif à renouveler. Et pour les lieux. Quand on voit qu'il y a pour nous va manquer na manquer. En tout cas, mais c'est pas. Kama ti kokodiko. Siko yo biaket a umela. Est-ce que ni ça na kala? Comment muto ça na docteur mais a koki malade na te écrition que côté ma bela fa. Oya ça na docteur ma ou a umela. Donc en Afrique, ba tu ba kola na fia bien ko bande ko mana ti mukolo, mais ko mana ka nzoto na e zo simba simbati. Mais ba tu ba kola na ba manka, na bi manka. Ba manka ya fille. Merci. Ba biso yo. To kola ki bo bebe zo mana mama na manka. Donc mini ki nanga zakande ya sacho ba kanga ngongi ya 200. Talaka mwana zana 3 mois parce que c'est mix yango yango. La petite façon na zolo. Si o beta kalkito kuna ba phosphantine to bakani oyo. Bandi 1. O mana ngalo ngoli bandi yako mina bandi 2. Biso telega na bandi 1 bandi 1 nanga potopota masango. Bandi 2 nanga fufa bambuma. Bandi 3. Mais le lot de ça va ban. Là ça se comprend très bien. Si on a fait ce schéma, on a technique on a tenu nous embêter satana te na pese école de formation ya ko umela na ko zanga na ko za bato bayana ba défaut est-ce que ba dinga makate par rapport à bato bayami bimba on équation na pese schéma bato ba kolela ba mère que dikamo ko boye ayeba te ba ibae ba piae akenda commerce amena na balinga na chaka marchandise belé di de dinda est-ce que ba local très bien. Pourquoi tout est ça que tout est ça à la limite moko si que tu as développé objectif il y a ma camion ce comme la rabbi yoka na bato ba prière mingi une église na ba prière est-ce que ba prière mingi ba on est basé na accès ba on sur comme une église ba ko ta la ko le ba prière na logique a mis ça bongo mais na vérité que ba merci mademoiselle qui est dans vous comprenez? Façon na solo be. Ah on ndenge to ça yo kanga pied. To beto li bakute. Koya mutu eza effort na yo nanga te. To senga te to zala te to tuna te to mbela te. Na misu to kana bima mutu chez biso. Na pesa maman nanga confesse na bon na comme si enda savanga na ya. Or maman te maman pas maman mission d'amen. Donc mandat d'amener maman yeba te bika yela papa balingani se me koti. Oya yanga yo. Ce modèle to yele la maman beta to le kasamuna na pas bimé pas na ye on a logique to yeka na formalité ne mukile senga ba yele la mais ngana za missionnaire tu on peut maman missionnaire boyo missionnaire très bien OK pendant c'est là missionnaire ngana ya na ba kama na nzela maman mais na za maman te mais na za na compte famille biso ba ko kanga kati tisuka te ba tu mutu pe ba ya na ndenga bongo mais donc il y aura personne dans le ville sauf qu'on va des choses de chez il y a la façon basée tout ça il y a là mais ça contamine nani n'est pas dit que ce qui contamine dans ndenge ba lingere ta comme mutu moko toki et il dit ça n'est pas dit que azanga para vie oui talaka nanda
papa azwi responsabilité apesi na mwana oyo omona te yaya mokolo bakokopesa responsabilité bapesi mwana suka oyo kamba bamoni état d'esprit ya yaya malamu te merci nzambe mpe ndenge mpona sikoyo koma yo nanga apermettre tobimaka piake azwi mutu moko boye kuta simba mpe kisi te atindiki abonga mais asamblelaka te nakosalema wana première ka eza boye privilège ayi moko atia selo ye akabola bato na groupe zetu kaka ayo ezala koto yo mpe ezala koto so otunanga pourquoi bongo mingi mpe toza na baeglise tokeka na osonga tozoprie mingi mais na nzela nzambe tobengama te mais tozangaka eglise te tokanga bible ebandeli tisu kisuka bato ebele bamona kristo babino soko nde okutana pena basala nzambe ozwa toli bango ye mais na suka na mission ya nzambe toza te nzambe asala mpe makambo yango kaka na ndenge na ye donc koma moto azosambela me na mission ya nzambe aza na ye très bien tokokota na babranche mosusu ayaka eglise ya likolo na vertu nde aza na nzambe te mais nzoka nde moto aliboso aza na kiti ya lola ye so par rapport ya nini toke choix ya kolo mokili atinda biso nyonso toyama alinga biso nyonso te mais ye moto asala biso kaka obe bien très bien kolo mokili asala biso alinga biso nyonso ye moto atinda bi mais alinga biso nyonso te mais biso tobikele muna na ye ete soto comprendre remarquez babiyoma mosusu omona pende eyoma motu ya mokeme botelenga ngambo mosusu eyoma ya danse me bimi pete ni ezala na puya bato bakotele oyo ndeko garde co général te dans le vide mosusu abima science soki otali bagafa asala ti akokisa fi mpe anuni soki apembe nzambe apesi esengo kango beso abeti parcours ya palmarès na ye manka yo nanga mama na palmarès ya boboto bataye lokwa lati mais na suka kolela na kolela ate soto comprendre ekwelelaka ndenge ekwelela sikoyo azwa bato mosusu abomba bango na lokuma mokili mais na suka pimeli bango mpe lola yoka baka bato misusu mpe apesa bango mpasi ya kolela comme si batiolema baza na libabe nzoka nde plan moko alekisa bango na nzela ya nsima mokili mpo aoya ye mpo mpasi nyonso eteyaka moto akoma malamu ya na deka mpasi mpasi mosu ekoye komi susu motema mbango komi koyina mpo komi sumi ene bato nyonso edundi sur na mpasi mosu apesa formation conseil ekeba difficulté elatini ezoteyanga ozongi ti okomprendre omoni kolo mokili aza lokola ndenge yo mpe tokosala nano ovanda yo moko te na ndako moto aza toza na bakarte oyo bakarte ozwa bakarte obatele bakarte ozobeta yo moko contre yo moko okaboli eloko osala eza te okaboli yo moko contre yo ozwa bando beta susu soki abuki susu oki kanda koma nazolinga ete mazobukaka ochange susu papapa obotoli yango shwa nzambe napeto limelanga kolo mokili asala biso selo esengo na ye tobeta tolo te kotiaka baninga mal à l'aise tozala nde na objectif ya kopesa confiance okoki kozala na nzela ezalaki na plan na ye te exede kotosa ye na motema ndenge omipesi achange mpe mpe akoti na kaka na ye motu misa kozala na plan na ndenge atiaki mpe akosepela te abwakisi ye mais eza rare abwakisa oyo aponaki afa mpo maloba nde echangeaka te natesoso comprendre parceke fo tuna oza na carte ya kote baponi baganise toza na kote baponi toza na eloko ya kitoko fo babotola nayebi te soso comprendre chez nde mate ya mikolo oyo keba na vie concentration nayebisa yo toya mokili awa keba motu lokola nga naya na pulu moko ya kwata facilité mpa nange ekutanga te nete soso comprendre nga na système akwata donc soki napundi mpo na bagara viteli pa moyemonana eza te mpo na peso technique mosusu naza na vie nanga lokola match ya bapoto mike joueur azala na joueur te 3 poteaux 3 joueurs mutu mutu asalaka ntango nalobi ke carte ezokakola na carte soko moni obeti pan kuna alingi abuka mais je na yo ata aza na carte ya jonker omona obotoye olinga kuta otyela oyo wana oboya kolongola yango tya boye po komona kosalika naye ozwa mosusu obata otindike na carte bakarte otye pan choix kolo mokili nakokosa bino te tala melanga dieu merveilleux nga natalaka bomengo te natalaka lukumu te natalaka place oyo abombinga ti lelo nayebisi yo donc na bachaque façon nalongi na ntongo nalobaka nanu merci seigneur mpona santé ndeko
avant nabundela bomengo kofota la santé to néglige la santé ngo sa première base soko za na santé to za mutatina te bachola ko baseka santé ko miso to ko mpa soko za na santé mala ça va vous protéger à tout sur les biloko que na miso ba to ça mais pas nzambe abakati za mwana na nga la ko bisa yo na mona na santé boboto to bosembo comment mutu mususu aleki na nzela mabete me mabe comédie na mutu aleka na nzela mabe chaque jour mabe comédie te yango moni fanda kanye ko sambela nzambe ne pas dit que aussi accès au côté alors la potoni na ba verser ko sambela nzambe za ba verser ko kanga oui pour comprendre mais o eza numéro 1 ko to sa nzambe to na l'église lingaye na motema moko pe to sa makamba lobi atokangi verser to sa na nzela so yo kinga base merci beaucoup la bino tous na biso na Bongo Top TV na pesi bongo merci na hier na ngai Lodi Kumba ba biso dikola to ko betaka to mo bati ya faire place pour sécurité merci na Christelle Elungu la dimunene ya Bongo Top TV parce que actually tout le monde a schéma au surprise d'autres les malades là il y a vite tout le monde mais l'autre tout le monde a déjà la bati pour télé donc il est tout dia za la contrôle mais sous que la bango za la catastrophe tout le monde a des sous que la bango bazo supale supale au la moya ya bongo kutaka na ye ina ete dote na moka ka bongo ti mo be ate suka na ye na chez moi les années oni na balabala boko kufanya soki moko na balabala bonga ata kopesa bakristo bana quartier te aza na système quand même je me suis moi réunion mofema soka bomaki taba benga bata quartier pesa bangata michopo apamba na banyata ba de potana on baka on remarquer moindre geste so bengi bango yozu 100 pesa bangata de apam ba miette ba se bitoufer on remarquer ko bata mutu malamu ile poto le kebeli ngo to soko kate to kande soko sabino ministre ya kopesa ya libino que oyo soki azwi bongo akangisi lopango ekomi ya ye kogangela kotala na banoutre soki lelo pillage ye quartier okako lupango ezalaka bien na quartier oyo eboyaka kopesa batakaka mpona bakondutala puka batakaka bango batakaka bango oye na lupango wana esobi na balabala osombi na quartier baninga bakolela na babetaka bale yo pesi bango ke bale bobeta te mpona sobi de étage na tie parfum or fango salisa quartier réunion obenga papa ke non longa na sombi lopango atosala quartier ezali bien totia appartement pesa bango conseil yoka bango sangana boyoka conseil na bango bakoparticipe na rien mais ntango olobi oprévenir bango ntango bana bango beta bale kutu yo kozala te bataka te bapapplace oyo eza tobongisa mpo quartier ezala malamu tala moto malonga ye apesa biso quartier sengo mais yo rien oyo osomi oningi todénigre awa baquartier moko tina te ana koti esika moko sanitaire omona moko bambwa okotonga karte ntango bana se lokola maboyi ye bango ozolingi elobi mokolo oyina motelikosi bato bakopio bato mosika te bana quartier epuis makambo olobi wana oyo babandaka mpe basukaka mabe ntango ozobanda yebaka nazolia naza nani nakopesa exemple zala patron oyo soki bomema pusu ya bomengo oepusu oetonde bomengo olingaka te yo ozala na nsima batravailleur liboso yo fo ozala liboso obendaka batravailleur na si po soki ningani moke kwei travailleur azotalaka patron azotala liboso ntango booleka alokoti abombi ayebiki kotourne otala nsima ata otali omonake kutu okomona bazala na force akotindiko makasi mais yo soki ozwi batravailleur otie bango liboso apusu yo oleki na nsima bakili kaka bango babendaka so baki ekwei yo kuna olokoti ozongisi okotala puso bomengo be puso ba marchandise balokota batia na poche ke oza na nsima bango liboso eloko wana alobi na kanti eloko na lobeni wana problème psychose ya période na remarke période frère difficulté ezoya makasi naopesa conseil tambola nikenge toyebi makambo ye na corona mais tokomi na 2020 kisuka te corona eye ekangi biso me makambo so ebatami na nsima corona toyebi te kengela ane oyo keba ane oyo fosala merci bikendaki na mpo bandeko kata na pektio bandeko nao te nabikaka merci tienango mwa mikolo osalaka tu mokoko nde alipo okomisaka ngo na lokoso apuku te ye moko aboni mokemke na 2 heures kejo adi tala kambo ese salanga
ndamoko biloko na nga na lambi na bombi na nzungu ndamoko mpe nalalaka na motu te na mikangela ta dekadena mais ntango nalali kapa nalamuki noki masuba nake kosuba mbamoko na fungi mosuni na totoli buta ndenge nini oyo ndamoko kolo ngai nakomisi biloko na ngai na ntongo ngai natezo comprendre ndamoko kolo biloko na bombi biloko moke moke na butu na jo natezo comprendre donc fauchement mikolo ekenge nayebisi yo babare eza te baboite eza te me bato bakomi kolango ya mbangu mba nde bazala kala omona moto akomi na papa basengi kiti afandi ozomela badoki misiki periode eza periode moko se respecte moteki masanga kopesa corona ka moteki masanga kofungolo bena corona mikolo fosa lekenge nde balobika mikolo tala nakoso te epuis ebele batie basavo na mai savo bande batiaki na mai ti butuna na kosalela tobeti basolotaka na ndenge ya frère oyo tonango nécessaire eza periode oyo pena tosala ekenge tolonga na badepense ezanga ti tolinga nzambe na vérité epuis ezala consacré kopesa makipi pesa pesa te na yoka oyoka biyoka loba te bakopesa motema ntambola na ekenge epuis longwa na baengagement oyo okotaki liboso eleki yo kilo décharge yango zala éveillé na minute oyo ndeko ebele mpo bamona ta 100 francs talaka na periode ko ya bakangeli biso ekuto na rien est-ce que yo nanga nakondo boya tala mama leki to ya nanga on comprend nga pour la cosa mo c'est au secours autant okende wana au moins que mon frère toujours vivre na cafouillage bande kapoto pe maba tinde ça pour continuer kandi pa mo ata batindi ah on a que de soit pe pour eso mona na ya plagité donc na vie na chaque fois donc on manata peut ça vie na faute te mais comme mission nzamba tika komilela na ba chaque fois ertoza longola souci ngai te mnasenga muki na bango chaque fois ngana ba te kana na souci na bwaka souci kala na nga AVC ba VCF o popela wana ngato ke ye le bana senga na édition souci na nga d'abord AVC ko so ngate bona puta na ba data biso na lala na mbetu ko na ba ndeko nanga omoni ba mbetu bozanga doki boteka mbetu mezanga makolo bozi ba pliki moko botie Zola on se 4 ngai petit nanga petit na musuna ndeko na biso on donc na tsoka de kama kilo o te bolala ko bo ate bo komi na 2 heures ko bo baluka moko fa signaler muninga lokal donc fa signaler ke nanga baluka wana bo baluki baluka ba sadi so ya baluki na briske yo sana sa ko bela mbete zo longwa liko na se ko mwambe ba o to ko tala kan dote sai dans avion aussi tu tala ngaba pese na bele na sa mbete longwa tala na so ba entraînement kwata biso na mbeto upego kidina se on comprend tout wana camouflage na kutana ba mbimbi ya sécurité challenger kama ninga tasha wa mbele nganga ke la tuna le clan dito on est dans les guidares so beni mama lo bona wakati oui munene habitué et puis nga za mutu te samedi na tambo na munanya mai au match de santé pour chaque jour na za mutu match de santé ma tour du monde ici faut na so médaille d'or bona beta makolo tembe na ibi balabala tu ya ba 22 comme dilelo à la poursuite du peuple quotidien nana kinana donc ba chef so so lela ndenga bien ko ndenga ni kina difficulté a chaque éducation pour 25 22 za chamutu o se kama so ba ko se kama au moins résultat manga côté la itika la katena balabala propre za la kana okutaka babuki c'est là toi fille faut kuta na miskal ba ko pesa fille na passe à nord te ndeko na moko propre bonga pa kabelo fille kuta so boya bonga batali banda oyebisa yo ba vérité o esa mboka loi na tala na vie faut s'imposer vie eza lokola zandu so komona mona miso komona ngolo ko le tonda kende tuna bateke babani ah to teka na biso bien te parce que vous ne teka te bolongo te pona ni siko so kena le to futi mboko mona pe mesa na mo e mona ni vie eza lokola bise kaka so bise tondi kaka du obangi ba mo kende chaka mutu ba pekisa ko mata te to koki so ko forcer babani c'est mutu mokati atikani mais mutu e koti lo mokolo liba on va c'est ça la vie. La vie faut qu'on imposer. La vie quand tu regardes, tu vas faire pour un anda. Pour faire des bétala, pour bon non. Donc on a chaque fois il faut oser. La vie qui est de chola mazonga. Tu dois kende. Sur beti na gauche c'est kende na droite. Kende pour repérer sa raison. Tôt ou tard, na musala salité et ça la raté.
ça mena pas moula. Donc dès que vous avez continué bon na pasteur John donc merci beaucoup merci na bino tout vous avez biso bote belé na madame Nadine Lingol depuis Londres ya zape bon moi pas ya ba abonné fidèle ya Congo Top TV pasteur John moi ma kambuzo c'est na moi ya ebelé petit la parler système de la plage parce que bon le plan là est à moi papa mais dans mon système paye à 100 donc si on continue on va pas en place donc obanga lobby eloko eza na ntina omonaka vi na miso te ndenge etondi etieka kaka osi omona place pesa naopesa conseil frère dans la vie nzambe esala biso ya biso mais biso moko fo tocréer porte ya kofunga mapangoli po ekuta biso tozoesengo mabe na biso tolingi kodenigre kojola nyonso ekutana tokola opportunité lokola olingi yango te or yango mpe komukiselo moko nabi te komitikana nyonso non soki eza te nasala namona moto asisa classe arate na classe mais okutakanisaki te epamboli c'est ça la vie mabe na biso epuis na loko mosu naloba biso bai tobonga te tolingi makambo makasi koleka bato babonga nazoyebisa yo bato babonga bazaka na complication te biso toza na complication makasi maka ngai te non epuis tolingi kocomplike vie comment ngai na souffrir une semaine nazwi $20 balamo nake na bar bana kofuta nga nini na petit bar te bokoyi na nga pamba nalobi nde oyo azomona vie na éclair te atika makambo etiaka vie kaka mon frère quand ça marche pas chez moi c'est quand nga bolole azaka likokoto oyebi vie na nga te musala nasalaka ta na pesi kosala te nazwa te yanga nini oyo akangami wana alingi abo te objectif na nga na kometela o te yo zelaka soki esimbi to te kotala te seka mutu na cercueil nga to ozanga tine epai na nga na kontaka te nazoloka na suka so koti na cercueil nde nakoyebembe soki nazocola kutu na kotolesa mafongo emanete wate baki ba Bruxelles ba Belgique ba Italie ba France oka John afuyashaki aoyaka jeudi wapi akendaki na Kimbata mais ça voyage totikisesa biso nyonso oyo afuyashaki azalaki na bokatola tout ça comprendre vie apesa nzambe confiance soko oyoki bato okota vino kaka conseil napesi yo kiti ya kobonga bato bapesango forme mingi na nzela classe me ngai nakobisa yo totangi te soko oza challenger oyebi koconcentre vie oyebi ka kobatela natalaka kope osalaka te natalaka kobatela me nakobima ta poids plume obe poids moyen obe poids coque nati soso comprendre namona bato oyo basala rien na vie bato pamba na ndako na ye aza na ordre mpe famille ezotosa ye mais asomi ndako te na kofutela bapesi ye respect makasi koleka moto aso base topesa baperimetre ke babomengo mokili mpe tioni bakute mwana motutu normal po aza likolo na yo pesa ye respect ozanga mbongo ozoza mpona biso babola nde tositosila ti toza tozokonti bata mbongo mpe bazalaka na mposa babola mpo mokili kende bien maternité mekeba mbongo na suka ya magazine na biso ya lelo topesi bongo merci na bino tokolandaki biso depuis Londres merci ebele na président Chati Bibey bongo merci mosusu na Sabrina Mboyo depuis Bruxelles pasteur John kwa mot de la fin na yo sur le 84 75 18 112 apesi ngote na banisi na apesi ngote na Yans Eka apesi ngote na ndeko na ngai Jean-Claude Itwa Bombo apesi ngote na ndeko na ngai Ekwangi Opiska Esther apesi ngote na ndeko na ngai William Manona papa na 14 gos na Strasbourg apesi ngote na ndeko na ngai Adèle mama na Christophe apesi ngote na chéri na nga moko Blandine Gros Bisopasoza mokimo mbande bolekisi kobenga benga je t'aime comprendre donc basi napesi ngote na couple tinga suki mama nanga batika na conseil opesaki nga na Caroline du Nord États-Unis mobile na ye bon merci napesi ngote na Machani napesi ngote na Mafitali napesi ngote na Mimi aiko na Cape Town napesi ngote na Côte Gisno tampote umela dada ye plus 44 74 24 02 54 37 wamoki napesi mbote na Mel Parfum autre mali matufova
il y a parfait en gros en détail vous là so betiki à plus 33 75 39 030 94 vraiment na pesi mbote na ye moko consul honoraire Faustin. Vous comprenez? Au Penda na Ukraine, le consul honoraire de l'Ukraine au Congo, Faustin Ngobé. Faustin Ngobé là, abonnez-vous aussi na Congo Top TV au sein de la biso bien au Awando Kuta parce que John Nicolo tout ça là il peut-être développer la famille Nyonso. Merci beaucoup na Badou Bolanda qui biso. Tout à la bonne prochainement avec les mêmes dossiers.